Bah, membre du gouvernement, bah, sangani tongo ya mercredi na palais du peuple, na bokambi mbwa tata mokonzi Denis Sassou Nguesso. Makambo ndenge na ndenge matali etambuli ya ekolo masosolami, ndakisa na ba ministere mibale. Totangi na ministere ya bokumbi, pe na ministere ya mambima kitape mosolo. Na ministere ya bokumbi, ministre Fidel Dimou, atalisi miango mitali bokengelami, bwa mabanda mapepo. Mobeko motali kopesa bilembo, na ba pepo to ba immatriculation na ba pepo eke to ba aéronef pe zambi litali ko pesa lisungi na ba passager o mabanda ma pepo ndakisa lokola soki passager azangisi mobembo pote pepo esali lisusu mulukate nini compagnie ya pepo wana esengeli bongo ko sala po na passager yango. Pona ministère etali bongo kitape mosolo, conseil des ministres et sosoli zambi litali, mabele maleta pe lolenge ya kosalela mango. Mambi, matali samaki, na ministre ya kitape mosolo, Calix Ganongo. Ndakisa, yambo ya kopesa mabele maleta na esale lo songolo to pakala to kote kisa yango, esengeli na inu leta kozwa meko ya kopesa mabele mango na esale lo ya leta to domaine privé. Wanande ekopesa eposa ya kotekisa yango to kopesa yango na esale lo songolo. Conseil des ministres esosoli pe mambi matali mosolo, mozali bongo kotambusa ekolo na 2019 mingi mosolo motambusi ekolo na basanza motoba eleki. Pe miango mia mosolo mokotambusa ekolo na mobu 2020. Ministre ya kitape mosolo apesi bongo na conseil de ministre malako ndenge na ndenge matali etamboli ya ministère eye azali kokamba.